namona kamwa kala nazalaki na posa tokutana na yo mpe obengi ngai mpona koinvite nga na ndimi na invitation na yo ozali leki na ngai mpona nayebi yo malamu mpe osala mosala na RLTV. Merci beaucoup. Merci mwana mboka Roger Lumbala. Ozali bongo président ya RCDN depuis que mwana mboka Moïse Monidela oyo atikalaki tango yo ozalaki na exil atikalaki awa azali kokamba parti boyokanaki te aye kokangama akei nzela na ye parti pe ezoyokana te tokomi wapi? Osekisinga mingi parce que parti touti kosala nini conclave ya RCDN oyo relancaki ba activité après bozongi na ngai. Mais avant bozongi na ngai parti ezalaki déjà koyokana parce que yango nde bazalaki ko participer déjà na conseil des sages tango mbuta mutu Etienne Tshisekedi azalaki à la personne ya ndeko na biso comme secrétaire général lelo na kombo ya Albert Mpolesha ba activité ya parti ezali. Mais le la biso na RCDN très souvent to bekanaka batute et puis très souvent to betaka batute et puis to zana ba parlementaire débouté ndiango na peut-être boza ko confondre que existence ya parti na biso ezali un peu ezali ko sala mosala na ndenge elongo bani eloko nini esalaka ke bato balongaka na ba parti politique en commençant par votre parti et pas ina biso bato balongaka penza mingi te likambo oyo ngai na Moïse Monidela na kolobela yo ke na tongo oyo to sololi na ye totikala lokola bandeko eloko toyokanaka na ye te ezalaka ngonga oyo mbuta mutu Etienne Tshisekedi alobaka ke alingi dialogue nga naza ko défendre mbuta mutu Etienne Tshisekedi na poto mpe naza ko soutenir dialogue ye awa secrétaire général na ngai aza kolinga dialogue te nde yango wana toyokanaki na ndenge ya kindeko azokisi tablier na ye ake kosala parti politique na ye oyo c'est-à-dire que soki divergence ezali secrétaire général amoni lolenge mususu boko yokana te directement il faut benga na ye non na bengana ki yete toyokana malamu Moïse na uti kolobela yo awa ke totikala na ye lokola bandeko tina moya lelo na tongo oyo to uti kosolola na ye mais lokola divergence ezalaki majeure nga naza ko soutenir mbuto mutu Etienne Tshisekedi naza ko soutenir dialogue ye azalaki na lolenge ya dialogue te quand bien même manso o nga nazalaki komona na poto naza kolobela ye aza konibela ngai te nde yango wana na tango divergence ekomaki ya monene oyo ekomaki public président alobi boye ye pe alobi boye nde yango wana toyokanaki de commun accord tolobi ke ngonga ekoki oyo bisio oyo esengelaki ke tozala biso mibale ekoki nde yango wana akendeki mbala moko oyokaki ata makambo ya kofingana na nini na télévision te lokola bato misusu oyokaki ata te kasali RCDN Moïse Monidela lokola baninga mususu lokola toza na MLC libéral toza na ba inadef yango muli mwana ilata binote ba inadef nde bato nyonso oyo bazalaki na champion mbemba bakenda ndenge pe ezolanda epa na bino epa na biso ezali te mais mutu remplacé comme secrétaire général tozoyoka ye te par rapport ya mosala parce que bangazaka mutu te mpona komboka ko engager mutu mais il faut ko pesa mutu poste oya kokani nango oya kosala musala ke yoka na ndenge Monidela azalaki kokangama awa kotambola butu mo mpona parti lelo ezali te si ezali oyebi na tango ozali kopesa moto mosala yo mokonzi moto opesi mosala oyebi ye mpe oyebi tina nini opeseli ye mosala wana lokola nga nayebaki ke nga moko na kozonga ngai moko soki otali malamu actuellement moto nini oyo azali koloba oyo bato baza kolanda mingi na bachaîne na télévision koleka Roger Lumbala na Congo awa tangela ngai parce que Roger Lumbala azali kofinga bato yango nde bazali kolanda jamais nani na finga moto te tangela ngai injure oyo na finga moto tangela ngai injure moko ezali okoti na vie privée ya mwana mboka Félix Tshisekedi mpona koloba na ye ke aza na niveau te Moïse Katumbi aza na brevet ya mécanique nga sikoyo soki balobi ke Roger Lumbala otangaka na université ya Rennes elingo loba ke ofingi ngai Roger Lumbala yo lobi aza na niveau te parce que nazali na élément wana lobi papa na yazaki docteur oui na lobi boye oui soki sikoyo nga na lobi ke yo oza D6 na fingi yo ofingi te olakisi oyo nga nazali lakisi oyo azali oui soki na lobi ke Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi a sokeli na 5e secondaire est-ce que na fingi ye ofingi te mais voilà donc pour na nini soki moto lobi likambo soki net na lobi ke Félix azalaki livreur ya bakat
ya ba carton na poto. Est-ce que na fingi pendant qu'il y a non, pendant qu'il y a Zalaki livré à ba carton. Roger Mbala Zaki nan? Azalaki inspecteur de finances na AXA, le deuxième groupe d'assurance mondiale. Bon, yo olingi sikoyo. Oui. Le deuxième groupe d'assurance mondiale. Est-ce que moi n'ambo Roger Mbala? Mais biso tozali na preuve ya que Félix Tshisekedi atangi na batu oyo yo yebi nazali kotanga. Martin Lukusa azali directeur ya chemin de fer na Onatra. Atangi na classe moko na Belgique na poto na Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi azali oyebi tika kosekisa ngai. Mutu azana certificat. Tika kosekisa ngai. En 2010 na Banzi Ngonga oyo il fallait kotia batu ya seni ya sika. Oyo tango bachaka Ngoi Mulunda. Esengelaki ke biso totia pe moto moko oyo il fallait a remplacer moto na ngai o azalaki kuna. Bapesaki yango na biso bato ya ODR, Ordre des démocrates républicains. Oui, l'Assemblée nationale. Le président Etienne Tshisekedi m'a écrit une lettre, comme peut-être il avait écrit à d'autres groupes parlementaires. Mais moi, j'ai dit tout simplement qu'il m'avait écrit une lettre demandant à ce que Totia Nani Félix na bureau groupe na parlementaire na bino to désigné na bureau ya Seni. Mais Félix a tindre kenga CV na ye. Tout na ye a ko se rappeler. Na CV na inde na monaki kaza ki livrer. Na CV na inde na monaki ke asukela ki na 5e année. Bon, est-ce que na za koloba na CV. Bon. Ezali o yanga ite. Yo kanga na. Na za ko inventer. Yo kanga na. Yo le bioza na CV. Patrice Emery Lumumba azaki na niveau nini? Non, il ne faut pas confondre les efforts. Il ne faut pas alors, confondre. Alors, quand on mboka il faut que ça na niveau nini? Na lobby, hein? Oui. Parce que quand on tanga mutu moko nga na yebi na politique na bino, o bazape na niveau te. Tanga. Nga na lobby lo tanga. Te. Bon, na tangi na bandina na Patrice Emery Lumumba. Patrice Emery Lumumba. Oui. Ezali batu ya époque wana, c'est pourquoi babomaki ye avant. Parce qu'il n'avait pas la maîtrise de la gestion politique. C'est pourquoi babomaki ye salaka un mois. Ayeba kité. Alors, nous ne pouvons pas prendre des incultes. Parce que bako comprendre la gestion ya mboka te. Tangalaka mususu oyo yebi oya te. Oya yekele. Marshal Mobutu akoma na classe ti esikane. Attention. Oui. Marshal Mobutu c'était un autodidacte. Oui. À leur époque, je ne pense pas qu'il y avait quelqu'un qui parlait mieux français que Maréchal Mobutu. Donc, problème na yo pose, problème ya Roger Lumumba les ali français. Non. Ou ezali mutu azali na capacité de diriger mboka. Maréchal Mobutu c'est un autodidacte. Il a été comptable. Et à cette époque-là, un comptable était une personnalité. Oui. À cette époque-là, un comptable était déjà une personnalité. Azalaki comptable na armée, na force publique. C'est comme Patrice Emery Lumumba à Géraka déjà, société ou n'est comme Bralima? Non, à Géraka société, Azaka na nini? Azaka un agent na poste. Na poste. À partir de Lubumbashi. C'est pourquoi j'ai dit que, nini wana ndemutu, c'est-à-dire que babo maye. Parce qu'il y a une maîtrise. Donc aujourd'hui, nous ne pouvons pas prendre le risque que les Kinanga parce qu'il n'a pas la maîtrise. Bon. Aujourd'hui, par exemple. Olebito tanga, non? Tanga. Olebina tanga mtumusos. Oui, tanga. Président Nabino, Olenga Koyaza, niveau. Olenga Koya, le bel akabiso. Yokangai. Azana niveau ni. Yokangai. Oui. Olengankoi. Biso tutunaki. Olengankoi osala bétude nini. Oui. Alobeli biso boy. Je vous rapporte oyo Olengankoi alobi. Omona CVT. Oh, na lobi boy. Siko akutindela nga CV na cadre nini. Nga lobeli yo na cadre oyo Félix atindela nga CV. Olengankoi alobeli biso ke ye atanga na Amérique. Ke alobaka anglais makasi. Ozokoyoka atanga en Amérique, alobaka anglais makasi et en plus ayaki koloba dernièrement que a défendaka devant docteur en droit et qu'il a fait une licence en droit. Natango nini nangonga nini naza koloba boye. Ndenge Olengankoi alobeli biso. Nakoki kokende ko porter jugement na yango te parce que atindelinga CVT parce que ngape na zana tango te akende ko tuda ye biloko wana mais oyo ya Félix naza ko biloko ya atindela mais yo moko za sûreté na muto yo zolanda non mais muto ayibso atanga boye comment okokende ko pona muto akoma président
il y a comité de sages na bino pendant que oyebi niveau na été. Mais est-ce que ngana mutaponaki? Yo zalaki te? Journaliste. Yo zalaki te? Aux journalistes, avant de poser question, il faut qu'on l'andelaka. Oui. Olenganko iba ponier et pas yaba membre du conseil des sages. Et ça, Roger Lumbala, moi je ne suis pas membre du conseil des sages. Ah donc yo landi no kaka. Ndenge zizalandaka sans koyeba mutu Non, zola. nazali na cadre ya rassemblement. Oui. Et nandimi kozalana olengankoy nani na koboya makambo oyo Félix ayeli biso ya affairiste katurbiste. C'est ça vrai problème na bino. Ezali ya que Félix Tshisekedi a s'allié na Moïse Katumbi na ba mususu. En quoi présence et à Pierre Numbi ezali ko gêner bino? C'est parce qu'il a un niveau que les cabinets, c'est parce qu'il maîtrise très bien les choses, c'est parce qu'il y a un mal à l'aise, parce que Roger Lumbala ba yebi que bango bazala comme bango ba chaque jour que bazaba to ba magui. Bozaka jamais dans zela tout droit, ya ngwana bozoma na bato bazana droiture pona ko déjà mboka oyo ezo so bino. Soki moto abimisi le liloba wana. Yo journaliste. Esengeli olobele ke okosi po oyebi Roger Lumbala. Bandanga to bandana yo. Oso mona magui ata moko wapi. Naza koloba na bato misusu te. Témoignage ya yo moko. Te koloba na ngate. Le témoignage non est pas population zandenge. Non. O bazol ba ke Roger Lumbala za traître. Roger Lumbala ya ko trahir na minute muke. Même ba politique misusu bazol ba yango facilement. Kaza muto coopérer na été. Non naza koloba boy. Nazalaki na Tshisekedi tina ndenge akufia wana trahir. Bon nini esali ke sikoyo. Est-ce que sikoyo comment naza ko poser yo question. Oui. Kobanda na bandana 1982 avec M. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Je ne l'ai jamais trahi jusqu'à ce que il a été enterré. Bonini Sugo et Sali. Vous savez, cet homme-là était un docteur en droit. Parmi les premiers docteurs en droit que nous avons. M. Etienne Tshisekedi a toujours été intelligent ou premier de sa classe à l'école. Il a une intelligence hors du commun. Soki yende ngonga oyo wana atiaki rassemblement po biso tout osangana tozala esika moko pona kokende na objectif moko élection tosala alternance politique akufi asala ata sanza mobimba te bato oyo baza na niveau na ye te ya intelligence naza kozongela yango bato oyo baza na niveau na ye te ya intelligence va remettre en cause. C'est-à-dire parce que Tshisekedi n'est plus, et puis Mboka peut kotambola te. Tolobi boite. Oui. Tolobi que toujours héritage. Héritage c'est à Congo Mobimba. Rassemblement c'est à Congo. Nana zali ko incarner yango. Etienne Tshisekedi. C'est lui, Etienne Tshisekedi. Non, mais Tshisekedi maintenant nazali ko incarner esprit à Etienne Tshisekedi. On nazali ko tuna. Ah oui. Parce qu'azalité. Non, l'incarnation de l'esprit de Etienne Tshisekedi. Je l'ai invoqué. Au moment où oyo tango tozalaki na Bruxelles na lobi mbuta muntu Etienne Tshisekedi na moni ya solo ke okufi nzoto na yo ezali awa mais kasi oza esprit oza komona mitema na biso naza kosenga yo opesa ngai makasi opesa ngai nguya pona meka ko continuer na etumba na yo. Messieurs les journalistes na yoki nzoto na nga eningani elingolo baki esprit ya Etienne Tshisekedi ekoti na nzoto na ngai. C'est pourquoi oza komona même contre des millions et des millions de gens na ko simba kaka ndenge Tshisekedi ezalaki ko simba kanisa leki na ngai na banzi ngongwana peut-être ozaki na mwana moke Mobutu atindaka Tshisekedi tina CNPP kolobake ndenge azali ko s'obstiner na makambo oyo ifata na liboma alors que Tshisekedi azali na liboma te nde yango na lelo boni bazako visiter sous Tshisekedi azalaki boni bazalaki ko visiter sous Tshisekedi oui batutu bakimaka Tshisekedi. Est-ce que nako na mutuna nga to ngai lelo Tshisekedi azali ko lobela population Roger Lumbala azali ko salam salamana na sa ko lobela population te c'est que yo lobela population te c'est que yo journaliste ne muto za ko yo lobela population parce que population bazo considérer que Roger Lumbala azol ka ba intérêt na non pas du tout oui yo kangai ndeko na ngai tout politicien a le la combo ya peuple. Et attention, moi je suis député élu. Ba pona kinga na mbushimai. Ozana ta kozonga te na lobi boye. Ba pona kanga na mbushimai. Ba pona kanga d'abord na 2006. Oui. Sans IDPS. Te parce que ozalaka na munyere.
parce que ozalaka na monyeke bon sikoyo tango kozali kotanga kombo ya Tshisekedi Yokanga sikoyo. yango bato bapesa ye confiance Yokangai. mais sikoyo Yokangai ozali kokanisa ke no, yokangai. sans Tshisekedi Ambujimai oui to yambi président Etienne Tshisekedi na bandeko nyonso oyo bazalaki wana président Tshisekedi apresentaka biso te na Mbujimai apresentaka badepute na ye ya UDPS ke bopona kaka baoyo nyonso oyo batikali baza bamiyibi mais malgré cela baponaki ngai sikoyo okolobaki baponaki ngai na cadre nini ya Tshisekedi ou bien yanga moko parce que apresentaki ngai te mais parce que obambaki photo na ye na non talongolaka yango juste ntango alobi kaka ndenge wana nalongoli bafoto na ye nyonso to juste ntango asalaki déclaration wana na Mbujimai nalongolaki bafoto na ye nyonso tu napekisi na radio na nga ke bato ya IDPS baleka susu te. est ce que Roger Lumbala lelo ako nyata lokolo na ye na Mbujimai Ah, oyo bapeli loba bato bayoka na Kisasa baza koyamba même na Kinshasa ozotambola yango banga non na nalobi yoke nabimaka na madame na ngai mpona kolakisa ke nabangaka eloko te naza kotambola bisika nyonso na mwasi na ngai na bana na ngai zonga siko na mutu na Mbujimai te zonga na mutu nakokende mpo bato bazozela ngai na Mbujimai nde ntango banani bakozela yo peuple congolais oyo aponaka ngai mpo oyo aponaka ngai alandaka liloba ya Etienne Tshisekedi te mpo Tshisekedi alobelaka bango ngonga wana ke bopona kaka bato ya UDPS toza na moto moko témoin azali awa Ben Kalala azalaka wana tous les députés bazalaka wana naza koloba badepute ya opposition malgré que radio na ngai télévision na ngai moto esalaka campagne mais alobaki yango minga namonaki yango lokolo non parce que odiembela ya kombo ya Tshisekedi bana mboka 7 donc tellement que oza mayele mingi bana mboka bayebi ke ozali mayele mingi problème ya mayele ozalaka prudent na non eza problème ya mayele te et puis yango wana ozocréaka baplateforme moko to soutenir liboso siko Tshisekedi azali susu te soutien ya Etienne Tshisekedi okosala yango siko mpona Joseph Kabila parce que nde kote okei siko non bon botikaka basese na badéclaration ya boye est-ce que oyoki Roger Lumbala na ke na assemblée nationale na lobi ke tokomi bato ya majorité mais bitumba bino yango wana oyo bokimi na baolenga ko parce que bolingi kaka ko crédibiliser donc yo lingaki kaka bon tolo baboy biso to bundaki pona mbuto mutu ese Tshisekedi po babotolaki ye imperium eza boye te mais tango Tshisekedi sikoyo bakomi kosala ba réunion clandestine na bato ya Kabila alobelaki biso aya koluka bino donc kasi naza bino en tant que banani aya koluka bino comme ye ayaki koluka biso te biso en tant que bato pamba sikoyo soki biso mpe tozwi position ekomi mabe position nini bozwi oyo ya koloba ke tolingi te ke nani Pierre Lumbi a remplacé mbuta mutu Etienne Tshisekedi tolingi yango mais bozomona te bokoya na libulu parce que bato mayele nyonso bato mayele oyo bino bobimaka na bango banani vieke akwama alanda bino kuna akei Martin Fayulu baza kuna ba François Mamba baza kuna siko bino botikana nani yo moko uti koloba olenga koyi ye moko asala soki bakure anglais kuna atangisaka bamindele tout ça muto tikala na yo kangama na etile lo mais bato oyo biso toyebi non tu n'as pas compris ce que je t'ai dit oui ngana lobi yoke olenga koya lobi atangaka na Amérique na lobi teke azalaka kotangisa na mais oui alobaka anglais oui na Amérique oui soki bazalaki bakamayele mbele trouvaki solution na situation ya accord parce que oyebi ndeko journaliste bazwaki déjà naza koloba 98% ndeko journaliste oui. na Congo eza na bato baza na mayele ya kozwa pouvoir na bato baza na mayele ya kelasi leka sayen de manière générale baza na mayele ya kelasi ya klasi asilisi classe baza bato baza na système paternaliste elingo loba nini batie na musala bakoma ofuta ye salaire mais mayele ya kozala na pouvoir ezate c'est pourquoi on dit ba Congo bazwa bangala bazwa basoyini bazwa balumba 57 ans après mais yo bundati okenda même ti na ozwa même okotati na rébellion ya yo moko sala kota ba français de kuna parce que Roger Lumbala asala ba étude malam Roger Lumbala aza mayele Roger Lumbala azana nyonso ozaka pouvoir te pone na soki ndambu ya pouvoir ndambu pourquoi oui il faut qu'on y ait ba pouvoir okoyi kozwa ndambu comme okozo mobimba na ngonga wana chef de l'état Kabila azali ko désigner ba ministre nga pe naza ko proposer oyanga ba ministre Jean-Pierre aza ko proposer oyaye ko banda na
chef du secteur Tilikolo. J'ai eu le pouvoir dans ce pays, mon ami. C'est que les autres n'ont pas eu. Namboko, il n'y a que un, Patrice Emery Lumumba, qui avait pris le pouvoir. 2, il y avait Albert Kalonji, qui a pris le pouvoir. 3, dans ce pays, c'est Roger Lumbala. Vous ne pouvez pas me citer quelqu'un qui a eu le... Pouvez-vous me citer quelqu'un qui a eu le pouvoir de désigner les gens comme le chef de l'État le faisait à l'époque, comme Jean-Pierre Bemba le faisait. Mais parce que nous l'avons partagé, parce que nous l'avons partagé au niveau des... Pardon? Pouvoir Zouaki, il y a désigné Bato Salakangokan. Mais c'est en 2003. On dirait que vous n'étiez pas dans ce pays. L'accord de San City m'avait donné cette partie du pouvoir. Par accord, il y a Bato Nyonso ou bien il y a Roger Lumbala pour désigner... en tant que Jean-Pierre Bemba. Président, il y a parti politique nayo. Yoka, Canadien. Jean-Pierre Bemba, désigner les gens. Mboussa Nyamwisi, désigner les gens. Roger Lumbala, désigner les gens. Et la majorité présidentielle, et la société civile avec Arthur Zaïdi Ngoma. C'est ça, c'est que faire désigner les gens, avoir une partie du pouvoir, une petite parcelle du pouvoir en République démocratique du Congo. Personne d'autre. Moto ata moko te nanu azwa yango en dehors il y a Albert Kalonji en tant qu'empereur, en dehors il y a Patrice Emery Lumumba, c'est Roger Lumbala. Okotangela ngai mutu mosusu te. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Non, Etienne Tshisekedi n'a jamais fait désigner les gens. Il est toujours dans l'opposition et a koufi na kati ya opposition. Na lobi te ke zali mabe mosala oya sali. Na lobi yango te. Mais na lobi que depuis 1982 nanu azwa possibilité ya Premier ministre Nanou azwa possibilité de pouvoir Premier ministre exactement au Lumumba Salaki. À ça combien de mois? Ministre des Affaires étrangères. Est-ce que vous avez des pouvoirs? Nasa kolobake kozo pouvoir, c'est-à-dire qu'il y a qu'on désigner bateau, ba ministre, qu'on désigner ba généraux, qu'on désigner ba policier, qu'on désigner tina chef à secteur. Mais yo so comme na niveau on a quand même il fallait kimbo totika débat wana tozana makambo eza ebele vraiment il faut to rebela ngo totala siko likambo etali kana bino avant to rebela makambo 5 parce que yangonde toyeli awa mais kana bino côté bokei bino bolobi que voilà tolandi olenganko inasima par rapport ya batoyo bakotaki ba comité de sages au baponaki comme président ya sage ya rassemblement côté nabino ya Kasavubu. Lelo chef de l'État a désigné premier ministre Bruno Tshibala. Oyo bato nyonso bazali ko wanga na ye. Yasuke ezali 5. Bokotere masiko wapi. Sami bali bankuta zaki na chance ko sala 3 mois 4 mois pour se retrouver azatama mike. Mais bino bozana risque même ya kozanga même 2 semaines. Tolobi boy. Na koki ko betse monde ngete. Bruno Tshibala a kokendeti na ba élection. On s'en fout de la position il y a 5 ans. Pour 5 ans. Kabila ndé muto apesa ke bango mission. Mission na bango pe et s'il ba ke ko zongisa. Tablier na bango ndé balobaka na lopoto et pas ya Joseph Kabila kabange ba tobelier ba insister pe ba sengi ba lobi ke to sali mosala nyonso opesa ki biso po mosala Kabila ndé muto apesa ki bango. To sali mosala nyonso tu oyo opesa ki biso to tikali na ba point mibale. Ba point nini wana? Ya ndenge nini bakoyi kopona premier ministre na ndenge nini bakoyi kopona président oyo ya Sensa. Elingi koloba nini? Elingi koloba ke bato ya 5 ans. Tango baza kolobela nani président Kabila ke trouver solution na makambo mibale oyo Tshibala bapona ki yena nute. Elingi koloba ke bandima ki te monsieur Pierre Lumbi po bokaboni na biso. Ezalaki po Pierre Lumbi nde batiaki ye président ya 5 ans. Mais nakor elobini. Yokangana no na silisa. Silisa kasi nakor elobini. Yokangana. Tango bango bake ko présenter yango epa ya chef de l'État. Elingi koloba ke lokola balobaki kezaki 2 points oyo etikali ozali na solution te. Elingi koloba ke basango bandimaki te Pierre Lumbi. Ozako yokangai. Po soki déjà basango bandimaki Pierre Lumbi. Mais le bake kolobela président Kabila ke to suite aux déjà président ya Sensa etikali sikoyo po au désigner premier ministre.
mais balobeli ye ke tozala ba problème mibale ko pona premier ministre na ko pona président ya sensa ye Bruno Tshibala na natindaki kuna Bruno Tshibala lorsque bato ya Senko bazongiseli président Joseph Kabila ka bange balobi ke yo lokola ozali mokonzi ya mboka yo lokola yo nde opesaki biso mandat oyo po tokende osala mosala oyo tozongiseli yo po otrouve solution na makambo oyo nde yango wana président Kabila asali consultation est-ce que oyebi ke Félix Tshisekedi akomaka mukanda pona kosenga audience epai ya mokonzi ya mboka olenga nkoyi pe epai na ye akomaka mukanda pona kosenga audience epai ya mokonzi ya mboka na tango mokonzi ya mboka sikoyo alobi ke tika na yamba bango elle affairiste anarchiste et katumbiste bakomi mukanda pona koloba ke bango bakoya te mais tomonaki na bilili oyo oza na Moïse Katumbi na poto eloko nini oyo ezosoa yo ya Moïse Katumbi boyokani te alaki oyo ata poste moko te ou bien boza na problème nde adesignaka bato boza na problème parce que ye nde candidat oyo badésigné na rassemblement wana po arepresente bango na élection ezali koya nga nanu nayoki yango te ou bien bozali ko boye koto po bocrédibiliser kaka Joseph Kabila a continué na pouvoir au lieu à organiser l'élection. Tango président Etienne Tshisekedi andimi que glissement et Salema, oya le 19. Roger Lumbala Zalaka, Bruno Tshibala, baponiye et paye ya chef de l'État, na Kolanda, makambo oyo ba composante union surtout oyo chef de l'État ayambaki bango après consultation, ba senga kiye biloko misato. Il faut kaka Premier ministre Abima na kati ya rassemblement. Il faut kosala yango noki. Il faut motowana azala mutu. Mais ce que ça na pourquoi 5 ans aboye yango? Mais 5 ans aboye en tant que alors que ezali un torse oyo chef de l'État sali. Lelo oyo l'église des noirs au Congo peuvent aussi donner leur point de vue. Okolo bango pe na lingala po bana mboka ba sala mala. Bango pe bakoyi kopesa pe point de vue na bango. Na bango. 5 ans. Lokola bango déjà basi bazongi saki. Mandat oyo chef de l'État apesaki bango lelo oyo bakoki kozala lisusu na makanisi ya koluka te koya kobandela lisusu dialogue makambo na bango ese esili en principe bango il ne fallait pas lisusu te baloba soki baza koloba elingi koloba ke bazali kojustifier peut-être na moto tel mpo oyebi kenga nazalaka na bango na Bruxelles nazalaka na 5 ans na Bruxelles te nazalaka na esika moko oyo bango bayebi mpo nasi nalobelaki bango esika nini bango bakutanaki na Moïse Katumbi chapwe na Bruxelles. Bon est-ce que et puis yokanga ke mutakutana na Moïse Katumbi tika nga na silisa. Yo pe kutanaka na Moïse Katumbi. Oui mais vous avez une image même na internet. Oui nga naza koloba. Alors siko bango sa bakutana comme problème. Mais kasi ndenge wana naza koloba ke. Koloba ndenge baza kolobela sikoyo on dirait baza ko se justifier na eloko oyo biso toyebite. Parce que en principe bango esengeli te ke bango baloba lisusu po bango nde basalaki musala nyonso tu oyo ya dialogue signer dialogue bakenda ba arrangement particulier basali nyonso tu 98% trouver solution etikala ba solution mibale un peu basengi epa ya mokonzi ya mboka balobi ke yo bongisa ba point mibale wana mais siko tango abongisi bokomi koya bozozonga susu sima wana elingi koloba nini elingi koloba peut-être que boza kolinga ko se justifier epai ya moto mosusu nga elingi kokota na biloko wana mwana mboko Roger Lumbala kaka ke baza na ndingisa lisusu te oyebi ke nga na za catholique eza kopesa ngai mayo mingi na komona otonga kutu na tonga kutu monima ya oyo nga bango naza na image na Isiro oui ezali kolakisa ke nazali un véritable catholique mais na kati ya ba catholique mais omoni te ko s'attaquer na banganga nzambe ezali na lobi ke naza ko s'attaquer na banganga nzambe te naza ko senga na bango nde ba se retirer na ba déclaration inopportune mais na discours na bango ya suka ya masolo wana balobaka boye biso tozalaka balobaka ke tokotika te ko continuer ko appuyer ba politicien pour que bakoma na bomoko tokende na maponami malgré musala basalaki est-ce que wana ezali ya bomoko ou bien baponi ko bazali ko rappeler bino mbeba oyo mokonda mboka tango mususu asali oyo bino bomemi ya na mbeba awa baponi kote moko pona koloba ke mokonzi ya rassemblement ezali Félix comité de sages Pierre Lumbi alors que bango moko tango bakeyi epa ya Kabila balobeli ke tuzali na problème mibale problème ya désignation ya président ya comité ya basage na problème ya premier ministre na ngonga nini oyo bango ba trouver solution pour lelo ba ko désigner pa ya ko lobela nani peuple que Pierre Lumbi a commis président ya comité de sages ngonga nini alors que basi ba rendre talier
établi omoni ke ezali na makanisi oyo ya ko justifier na ba rencontre oyo bango bakutanaki na bato mosusu na Bruxelles nde oyo toza koloba ke nga eza kopesa nga soni mingi en tant que mwana ya catholique mwana oyo babokuli epa bakatholike epuis bango bazalaka na comportement ya motindo wana ezali soni mpe na mawa mingi. Okoloba nini mwana mboko Roger Lumbala na bato bazali kofunda bino ke lelo bino bosalie na Joseph Kabila pour botika ye na pouvoir parce que na moni esika moko te Bruno Tshibala bolandaki il y a quand même Union africaine o alobi que azui acte na nomination na ye. Voilà. Abakisi maloba mususu. Si abakisi. Oui. Abakisi alobi bo. Oui. Tika ngana lobela yo. Oui. Alors abakisi alobi toza kozela gouvernement na ye pour to accompagner bino na ba élection. Oui. Abakisi. OK. Elingi koloba nini? Déclaration Union européenne. Bolandaki yango? Tolande Union européenne. Oui. Nous ne sommes pas membres de l'Union européenne. Mais on nyonso yo même basalité kimbuta zoko kate kolongola na mboka oyo. Union européenne aka ko financer yango. Yoka siko comment changer siko débat. Mais sikoyo. Union européenne sans Union européenne na mboka oyo to kokende wapi? Memanga na terrain oyo omemi ngai. Oui, na memi okasi na terrain. Biso tozali membre ya Union africaine. Tozali membre ya Conseil de sécurité ya Nations Unies. Tozali membre ya Union européenne te. Ulke Union européenne. Naza koloba boye. Union européenne est un cadre ya coopération. Est un cadre qui va se mêler na makambo politique te. Oyi ya mboka na biso. Na cadre ya coopération. Tandis que Union africaine, tozali ba membre kuna. Ba prendre position, ba soutenir gouvernement ya Tshibala, non. D'abord, Tshibala comme premier ministre, un peu balobelié que toza kozela gouvernement na yo pour tout accompagner bino na élection. Nous sommes membres. Il y a Conseil de sécurité, il y a Nations Unies. Bango balobi que nous prenons acte. Mamana, c'est du coup Hollande qui est. Oui. Nous prenons acte de la désignation de Bruno Tshibala et nous attendons le gouvernement pour l'accompagner. Mais représentant, il y a secrétaire général des Nations Unies, au Azalia Wadamboka Nabiso na RDC. Aouti Koloba, et l'équipe na bitanomike ya bande comme ça. Alobi que, pona ye, alingi, a même ma sous mission, il y a beaux offices, et pas na bino, na bande comme ça, pour que, boyokana, et puis, na bao ya limité, na bino ya kasavu, na bata majorité, élection salem. Oui, alobi boye. Les bons offices, oyazo salasiko, oui. Pour déjà s'andimi déjà Tshibala. Les bons offices, zali ya kosala ke, baninga oyo batikali kuna, baya kokota na gouvernement. Poto kende biso nyo surtout elongo na élection. Ndiango na, omoni, déjà kuna, toza koloba na érosion politique, ou bien baloba kango na nini na tulubo, mbuwa politique. Donc, ma belezo katana, bate baza kokima kuna. Banani baza kokima. Natangela yo. Banani baza kokima, natangela ngai. Dori Ndumbi. Zoyebi. Na yebi, azana poids politique ni. Oh. Lelo sikoyo non, azana poids politique nini. Ce qui azaki na poids politique était, mbele ba désigner qui est chargé de communication. Tanga mususu. Matungulu. Oui. Qui était parti là-bas. Qui est revenu. Poids politique nini, na parti politique nini azana. Tango bayamba ki Matungulu na mboka oyo. Na lobi boy. Tango bayamba ki kuna. Tango alongwaki na rassemblement. Na ye parce que na politique bako bengana mutu. C'est comme ngana ko ya lelo na RCD na koto ko bengana ngate. Oui. Tango boyambaki kuna bobetelaki maboko. Lokola alongwa, il ne représente plus rien. Mosusu Jean-Baptiste Kabouya, l'ami personnel, il y a Félix Etienne Tshisekedi. Ah, mais omoni bato bozo lukana. Oui, mais tout ça ko lukande ni bato bozo lukana. Les directeurs de cabinet est-ce que vous allez à mesure ya kozwa Lutundula? Est-ce que vous allez à mesure ya kozwa François Mamba? Est-ce que vous allez à mesure tika kotanga ngai mais yo tangi ngapa na tanga boyi kotanga bato oyo bazali kuna po sinote ba mususu baza bandeko ba mususu baza ba camarade non mais soto tangi to fini motote biso nous ça la famille moko bandeko ba mususu baza ba camarade oui na koki kotanga te bato mususu oyo bazali kokutana na Bruno Tshibala na butu po basala nini po bakota na gouvernement baza kokutana na Bruno Tshibala na butu po na kota na gouvernement. Tango gouvernement ekobima ndebo komona binyunyi mpuku e ngoloba nini ba chauve souris o bazali ngonga moko soka fongoli munoko omoni minu kasi Roger Lumbala mutalakisa bango style wana ya
que soki alongwe a remplacé mwasi na ye mais le chef de l'état boyi alobi ni olenga nkoi ni Roger Lumbala ni mwasi Roger Lumbala bazana gouvernement te opesa bato na parti na yo po bakota kuna bakomba ministre yo comme chef de l'état ou bien chef de l'état mais siko ngana ye na yango ba information nyonso na ye nango onimi yango kaka wana nde oboyi mo kaka wana nde oboyi yo kanga peuple aza komona ke est-ce que kokoka Jenny Kande asololaka na chef de l'état bon est-ce que kokoka lokola yo sololaka na chef de l'état nga sololaka na chef de l'état te tozelaka si gouvernement mais nga nalobi okoka nalobi boye ni olenga yo kanga ye ni Roger Lumbala ni madame sénatrice ya mais aza déjà sénatrice oui bakozana gouvernement te est-ce que kokovanda libanda non yo kanga parce que yango wana nde population balobi ke no boweli mbango kokende na Bruno Tshibala pona ba poste yo kanga ye yo kanga soki ba Félix bazwaki bango nde balinga kosepela eza boye te lokola bayebi kozwa pouvoir te Bruno Tshibala est plus intelligent que bango azwi pouvoir soki lelo Félix Tshilombo Tshisekedi azwi telefone na ye abengi yo alobi zwa olenga nkoi bozonga na limite tosola tovanda esika moko tobongisa makambo okokende nakobengisa yaya aya pourquoi non aya pa na ngai puisque azalaki koya te non mais soki abengisi yo kekende kuna oyebi limite ezali epa nga nazali grand frère na ye soki abengisi nakoloba leki na nga yaka e soki aye nakolobela ye ke tozongela structure ndenge buta mutu atikaki yango enga na kolinga yo ozwa place wana lokola nalobelaki yo ye moko président ya sensa ye moko président ya rassemblement non elingi koloba question nalobi ke tozongela structure ezalaki ka moko ezalaki mibale te nde yango wana nakolobela ye zwa zala président ya conseil des sages nga grand frère na yo nga naza kobenga son papa mukulumpa naza kobenga président te ye ayebi que moi et son père nazalaka kosolola na ye na papa na ye ngai moko mutu aza te et puis nazalaka kosolola na ye na Chiluba et de circuit nazalaki kosolola na ye nazalaki kobenga ye mukulumpa président nazalaki kobenga na miso ya bato vis-à-vis boye même soki nazozwa telefone mpona kosenga ye pa mama marke mpesha mukulumpa zela napesa mukulumpa na yo donc ayebi que j'ai beaucoup de respect envers cette famille mais il faut se désolidariser na affairiste katumbis non soki azongi soki alobi ke naza koloba boye que soki yo apuye okwapuye nakwapuye ye okobosa na CV na ye nalobi boye nakwapuye ye en tant que président ya conseil des sages nakwapuye ye te comme premier ministre ozoyoka ngai différence ezali wana et azalaki na ngai nakoki koloba jamais que tokoyokanaka te non jamais tokoyokanaka un jour mais à condition que moto na moto ayeba ba limite tosisa émission nungunungu ekoti entre bino na olenga nkoi nazali koinforme yo et puis oyebi yango très bien ndenge ezali wana que koyokana vraiment ezali te yo na olenga nkoi ngai Roger Lumbala oui na olenga nkoi non hier j'étais chez olenga mais na boy te boza na ye mais nous déjà écouté pour que baloba que Roger Lumbala il faut ezali na quand oyo bato bazo estimer que Roger Lumbala il faut azwa poste wana ya président ya rassemblement jamais nalingi yango ata moke te nanu nasenga yango te mpe nalingi yango te et naza ko soutenir olenga ko ina poste wana merci beaucoup na ba nyonso bolande biso sans commentaire tokutani mbalasimo tolingana J'avoue qu'on voulait pas je n'étais il fait pétant il fait non il fait non il fait non ah non quoi ni ni pète ni tente ni pète ni tene ni pète ni tene ni pète après don
l'éternité, l'illusion.